Ya solo tango ekoki tozo mayele na nzela mateya oyo mateya lelo papa mama elenge landa malamu nalingi nde natumbola motema na yo nazoki so nanu mwa moke po epesa yo décision oyo esengeli elongola yo na maezosala pasi mpe mawa me namoni mpo tozwa décision na biso banso il faut mitema etumbolama nanu oyoka mpenza lokola malobo nazobimisa etungisi nanu motema no epesa na kanda na nyonso après okodeside koloba ete basakaneli na ye mingi trop c'est trop banda lelo vi nanga fo échange ososoli nazosenga bino mpenza mpona koloba makambo mosusu eza nkele eza makambo mosusu okomona lokola vraiment etungisi motundo to makanisi na mais eza makambo moko vrai ezosala makati na biso bato donc nazolobela mpenza vie courante ya biso bato tozovivre chaque jour makambo tozomona donc nyonso na koloba awa likambo ya sika eza nango te toyebi yango biso banso me nalingi moto na moto oyo akomonaki na touche pwe na ye tungisama bongo zwa décision banda lelo toyokani soki ezali na ndeko akotangela biso mokanda malamu na lingala mama ye moko azali na mokanda ya Ézéchiel chapitre 30 verset 21 à 25. Ézéchiel chapitre 30 verset 21 à 25. Dans le poto etangami bona kombo na Yesu. Fils de l'homme, j'ai rempli les bras de Pharaon, roi d'Égypte. Et voici, on n'a point pensé pour les guérir. On l'a point enveloppé d'un bandage pour les lier et les raffermir, afin qu'ils puissent manier l'épée. C'est pourquoi ainsi parle le Seigneur l'Éternel. Voici, j'en vais à Pharaon, roi d'Égypte, et je lui romprai les bras. Celui qui est en bon état et celui qui est cassé. Et je ferai tomber l'épée de sa main. Je disséminerai les Égyptiens parmi les nations. Je les disperserai en divers pays. Je fortifierai les bras du roi de Babylone. Et je mettrai mon épée dans sa main. Je romprai les bras de Pharaon et il gémira devant lui comme gémissent les mourants. Je fortifierai les bras du roi de Babylone et les bras de Pharaon tomberont. Et ils sauront que je suis l'Éternel, car je mettrai mon épée dans la main du roi de Babylone et qu'il la tournera comme les pays d'Égypte. Amen. Et qu'il la tournera contre les pays d'Égypte. Amen. Tolandiamo na lingala. Alléluia. Nani mokonzi? Nani mokonzi? Nani mobikisi? Ya solo nazotanga na mokanda ya Ézéchiel na chapitre 30
na verset 21 kino na 25. Na moto ya mokanda bakomi mokonzi ya Babylone mosali ya Yahweh. Amen. Na bandi na 21 yo moto nasilisaki makasi ya bokonzi monene ya Egypte. Akomi lokola moto babuki liboko pe moto moko te azali kosalisa yango. Moko te azali kotia yango kisi. Boye mokolo moko te ye akozwa lisusu makasi ya kosimba mbeli. Sikoyo ngai nkolo Yawe nalobi boye. Nakopundisa mokonzi monene ya Egypte. Nakobuka ye maboko nyonso. Ezala oyo ebukanaki to oyo etikalaki. Nakokweyisa mbeli na ye. Bongo nakopanza ba Egyptien na kati ya bamboka ya bapaya. Nakomatisa makasi ya mokonzi ya Babylone pe nakotia mbeli na ngai na maboko na ye. Nakokufa mokonzi monene ya Egypte maboko. Akokufa nakokanga liboso ya banguna na ye. Ya solo maboko ya mokonzi monene ekolemba. Nzoka nde nakopesa makasi koleka na mokonzi ya Babylone. Nakotia mbeli na ngai na maboko na ye. Akokota na yango na Egypte pe bato nyonso bakoyeba te ngai nazali Yawe. Amen. Kumami liboso na Nzambe koloba tata sosolisa biso mokanda oyo maloba oyo bimisi na makomi oyo mpona biso tosungama na yango pongi te bolembu te biso basolanda na ekenge mpo tososola liloba na Nzambe tosenga yango tobondeli. Nzambe merci na manso ozali kosala mpona biso. Merci na nyonso ozali kokobisa po ete biso tomona changement na bomoi na biso. Totaleli yo Nzambe totyeli yo elikya mpe tolobi nkolo osunga biso. Soki maloba boye ekoki kobima ezali mpo tokoma mayele. Tolamoka na pongi oyo moyini alingi kolandisa biso mpo tomona lokola mokili eza malamu te. Nzoka yo bongisa mokili no kitoko Nzambe. Oloba liloba mpo mokili no esalama na bakondisio nyonso ekoki. Kasi tala bana no mingi na mokili bazolela batungisami na mpasi mpe bazoyeba te babandela wapi basukisa wapi. Kasi Nzambe liloba no tata lokola ezanga suka ndenge lingi esakolama na ntongo ya lelo tika moto nyonso ayoka. Mayelo tozali kopartage biso baso tosimba mpe tosalela yango. Tolata molende tolata mpiko kodeside te trop c'est trop. Vi na biso kokontinue na mawa te. Vi na biso kokontinue na susi te. Kokontinue na maladi te na baproblème te. Nzambe tika banda lelo tolonga elonga ezali likambo na Nzambe mona motema mungu na mungu tata ndenge akoningana na nzela liloba oyo décision akozwa ayo ezali ya malamu liboso na Nzambe pesa ye mpiko makasi molende po alonga biso branche tosengi bongo tikama te yawe esunga biso na badécision kitoko tokozwa emema biso na kimia na réussite na makamanso oyo esengeli po tozwa esengo kati na mokili oyo ya nse na bolimo na yo Yesu nde tosengi bongo. Amen. Amen. Alléluia. Yebisa moninga kolala te. Laka yo kosunga yesu kalali po kolamusa bien je. Pona yebi lobi ba fete ezalaki. Touti ba fete boyete. Ba mususu pe bobete basolo même ti 2h de matin basolo ici la kate. Et tu on a pour qui pogner si le bien te boyete. Voilà. Oza tangu toyekola likambo kitoko oyo sengeli pesa biso molende nazokola na malamu bino nyonso bozokanga très bien. Merci beaucoup. Alléluia. Likambo ezali nini bapapa bamama totala na nde mokili yango ekomi
mbala nsima nazalaki awa mpo nazonga so lelo nalobelaka bino makambo 7 oyo moto na vie na ye faut surveiller po amiyeba aza bien to aza bien te bozoyeba lite ya wana soki nakoki kobandela lisusu na bango bazalaki te mokolo yango mbala sukaki nateya awa mpa nazonga so lelo nateyaka nini nzambe atiela biso makambo 7 bilaka to bapromese 7 sambo ebilaka wana bapromese wana ezali mpo na moto nyonso akokisama na yango osambela te oza na droit ya bapromese wana amen nayebike mateya wana etungisaka bino bamosusu bamituna me papa sikoyo tosambelaka mpona nini bazwaka mpe biyano na bango ezali droit ya humain nyonso na plan ya nzambe azotala te olingaka ye te olingaka ye te ce n'est pas son problème mpona nzambe eza malobaloba mpona yo moto ekokisama kati na mokili oyo ya se mpo ozala na kimia na mokili oyo okumisa ye alleluya makambo yango eza nini ya liboso oza na droit ya kozala na bonne santé omoni chaque jour soko olamuki eloko liboso kokontrole santé na ye eza droit eza likambo nzambe asatia kati na moto nyonso kondima te ki olamuki na pasi olamuki na maladi olala na yango eza nango nzoto peut-être olalaki kingo ekendeki akote olamuki kingo ekangami bon ça arrive mais kingo nava yo olala na butu ya lelo fo omonaki ezongi malamu tokani eza droit na yo akozala bonne santé olamuki na ntongo lelo estomac passe mutu passe okolala bongo te mpona mokola lelo okosala nyonso ti okende kozwa pongi na butu ya lelo olamuka lobi estomac wana fo esila estce bakontrolaka bongo puisque ezali droit ya kozala bonne santé tobeteli nano maboko eza promese ya nzambe mpona mwana ne nyonso na mokili oyo osambela te epesameli yo toyokani promese ya mibale puisque eza 7 ya mibale elobi nini kino oza en bonne santé awa age na yo soki oza na age ya kotanga kende kotanga soki oza na age ya mosala en principe fozwa mpe mosala likambo na ntango na yo akotanga tanga soki mpe osokoli ekomi ntango ki oyeba koluka mpe kosala mpe kozwa cela veut dire eza droit na activité nyonso kosala tiki peso quelque chose nzambe alaka bongo na motu nyonso na kati na mokanda nzambe ekomami ndenge nini nzambe alobelango ndenge nini moto na motoki na ye nde akolo baécriture elobi motu na motoki na ye fo amona esengo ya motoki na ye motu na moto aza na droit ya kosepela na effort oyo asalaka chaque jour epesaka ye mwa 10 francs il faut sepela endenge aloba bongo mokolo na mokolo en principe selon mosala osalaka selon elukeli oza nango soki eza mosala oyo osalaka effort mpona suka sanza bafuta yo tika lifuta na mpe ezala ya malonga eza te kosalaka bongo bafuta ko lifuta ondiri bazotyola yo kondimango te puisque biso na Congo tondimi n'importe quel salaire tala esika tozomona mpona nzambe azosala mpe na Congo tokoma accepter n'importe quel salaire bapesi yo lobi tika nazwa kaka poso na suyo te nazosusu nini otongoli valeur ya motoki na yo te
yango lomoni moto azosala me na suka amoni neti nzambe azopakola ye te. Mpo na nini lifuta azozwa motoki na ye ekoki te mpo na ye. Donc il ezoyembela okosala, donc il ezoyembela oke olamukaka chaque jour okendaka koluka mozwaka nini kanisa eloko bozwaka ntango chaque jour olamukaka. Est-ce que ekoki mpo na yo? Est-ce que qu'on permettre au vivre beza? Mais nyonso na toza tokoma distrait. Comment moto akondima abunda toute une journée na passe à Tokyo tomboli bloka ndenge risqué pour la souka bafuta ye 3000 francs. Allez, vous allez être responsable de la famille. Allez, bisaka 3000 francs pour ça. Au sommet la bala bikate. Tokyo kubana pene pour la yomo koka. Pour ça na honini. Ticket. On est là. Ton bombe après un jour, on s'en va chez nous. Donc, le salaire a bon retourné quand il a vu. Après, on s'en va encore dans sa base au salaire. Mais, à qui d'ailleurs, il s'est monté. Mais quel est le foot aux armes à monter? Donc, ça distrait la soirée. 3000 francs par jour. Si on va multiplier dans un mois, le connaissant salaire maillot, et ça dit combien? 90 000. Alors, Takawa, on va travailler dans la victoire. Le rôle ticket, le rôle colia. Vous avez dit que vous avez dit que vous avez dit au moins, il y a un côté que vous avez dit ce qui peut accompagner à soi. Mais il y a un côté, vous avez dit sur le regard tika kokende kuna ozonga tocheka 500 otika na 2000 ale kanisa pepe sonini pepe so santé nini pepe so condition nini ya vie pepe sonini yamba poso mona bana nzambe mingi bayebela salaka mais c'était malheureux avec quel salaire. Alléluia. Nzoka nzambe na mukanda na ya lobeni moto na moto kine akolo kolonga lingi koloba nini na oyo sala ka oza l'aise yango kolonga. Elles ont permettre au vivre, elles ont permettre au sunga bayoza la bango lelo tokomi muta salaka mais soki kabekoi azoki no fuka bela bato msuko ba sunga ye bango tuna ka yeba. Bon, moi, je suis sur la main. Quand on s'est la carte, au souki, au yosala poswaka, et koki kuta tamu kete pour la vie. Et ça, vous avez compris. Vous avez compris. Voilà, le bénéfice qui est au salaire quelque part, et pas mon tout la compagnie. Et ma salaire a presque à moi. Vous savez quelque part, vous avez 100 000 francs. Même pour que tu as descend. Donc, valeur le $100. Mais tu as la paix responsabilité aux anangos. Tu as la paix charge ni aux anangos. Hein? Pour vous demander la dimension charge. Tu as la cigoya yo. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui a salé? Amen. Ce qui peut au teka. Aux commerçants, dans la sigo comme il y a là, nous allons voter bénéfice ni nos soins chaque jour. Est-ce que je permets au salaire de Kambafi d'ailleurs? Est-ce que je permets au lier ça va y avoir plaisir? Tombi Sungapé au Moko. Alléluia. Amen. Et ça, c'est ça pour tous. Pour ça, les années Nilelo. Si vous comprenez ma camarade, qui yosa bongo tika ya bola dale. Fanda pa, tika nzaba pa bola nzela mususu. Est-ce que tu reconnais? Dans les cas nyos récité yaka, ce qui va la bouche la toli mon copain. Pour ma nomona kaka tout salaka, mais vino mobimba et lesquels yo bongo sans progrès. Alléluia. Amen.
Satan a solo babo. Il y a un 5 millions de livres dès le départ dans le vie. N'a pas le moment que vous trouvez ça. Mais dans Zananzela, pour la raison que c'est le boto ya Zananzela. Tu vois? Nous avons pesi na bino. Pour appeler ça ngama yela boina tali sabino bola muka na pongyo bolali. Ta msomi mona ko bonga no bonga te. Oko yeba ko na tabu likambo yak ki bonga na yote. Peut-être permettre à oka polia omela. Mais tika la ke dans tina suka bon to conclure malobo malako. Alléluia. Ya message. Ensemble la terre, na yomo to santé za bien, misale zali malab, nzapa le biloni. Ah, ozana yo na bosu na yo. Kasi balat. C'est une promesse. Troisième promesse attends. Et ça prend à montonios ensemble la terre et pesameli. Dans nous autres za kitoko, santé za bien, et nous kemna yo ils sont permettre yo. On soit quand même comme un longa, c'est la règle aux capable de beaucoup la batou, tout le beaucoup la paix moninga, mais bala, papa bala. Nous avons la promesse sur le binini. Tala, et ça va là pour te prendre un gars, nous avons la monaka yo moi nanga toujours aux alaka yo. C'est écrit. Et comment va la Bible? Tu regardes? Bona nga nzambe eza esengote na mona ka mwana nga vine mobimba zala kaka. Ça veut dire il faut ça la dit. C'est une promesse. Eza elaka. Et pesameli motonios. Et tant boni condition de vie permettre aux unayo permettre aux anamononga ni bala. Bala. Kofanda bongote. Est-ce que yo bali? Tala âge comme il a beau. Aux années d'Ibala. Et ça, toi, n'a pas de zambala qui l'a bongo. Il y a un zambala basé sur le second amour de Yomoko. Et il y a un bongi ça d'Ibala pour Nayo. Mais pourquoi ils ont y à terre? Pourquoi faut faire la kaka Yomoko? Tout la ligne. On dit toute la question. Ni les amis. L'Ibala les amis comme beauté. Limbale ezali ka bote ko kimbinga to boti to bote non mutu na mutu ana ndenge nzapa bongisa pona molonga dinaye tala papa bako finga yo vilain soki nini chamona mutu no lebeza na mwasi yo abongisa mapona yo mama bako chola yo atakeke nini yeba yango ezala mobali nzapa bongisa pona yo. Et c'est la caille, mais ça promesse. Pendant mon tonios, nous avons mon fini coup. Et il y a eu qui est mon fini comme on a catégorie. Alléluia. Luka oyeba, abatamawa. Est-ce que vous avez ce ma captation? On s'appelle, j'insiste. Les autres font ça, mais la pose au Liban. Les autres font ça, mais la pose à la santé bien. Les autres font ça, mais la pose à la mort. L'oukuta. Ce qui est passé dans le village, on va qui a causé. Et Salama fait ça, mais la moto. Et ça, la canne a fait pour la banane. Tout le monde est dans le mabou comme ça. Alléluia. Vous allez avec les 4e, 3e. Je me rappelle militaire pour la vie que tout le monde militaire. 4 promesses. Et ils ont dit ni. Awayo Bali. Nzambe a sengi na babala ni. Basala ni. Batoni c'est la émonkili. Nzambe a sengi na moto nyonso te abota. Alobite ko na mongo bota mika le lobi okoli. Allez, bota. Nzamba senga kobota na babala ni bato babala ni nzamba lobi na bango multipliez-vous mokili etonda na bana nanga cela veut dire senga kobota na banani na bato yo basali liba et liba ezali nini
liba les a religieux liba les a civils liba les a li où tu viens tokani liba les a li nini arrangement il y a 4 familles et lingi koloba nini mobali aza na 2 familles na ye botata na ye na bomama na ye bososoli mwasi mpe aza na botata na ye na bomama na ye bafamille oyo nyonso 4 et se mettre ensemble yango tobengaka lokola kenzonti te mpo baloba ete tondimi bana na biso bazala elo libala yango wana ete bososoli mbongo dot to nini epesama te eza na problème na nzambe te eza arrangement ya baparent toyokani lelo lokoso na nzala nde moto ememi biso na biloko tokoma kose mais bibliquement eza simple symbole na nzela maloba 4 famille wana babungisi mpo na bana na bango mobali akoloba terkala ezalaka nini na ntango lisolo esalami kitoko sikoyo mobali akoloba baboti na ngai nyonso 4 nsima botata ya mwasi nsima bomama ya mwasi nsima botata na ngai moko mobali nsima mpe bomama na ngai mobali bofandi bosololi kitoko antuka na sepeli na ndenge bopesi biso nzeme molobi okende kaka te na kazangulu akokaka te ya solo wana pourquoi faut ozala limité bongo komona o normal te oza na droit ya kotambola partout yo olingi bomonaka botalaka bino moko ata mokili yango bato bacecece bafrontiere makambo ebele bacondition ya bavisa nyonso bapasseport mais sukasuka totambolaka kaka donc moto akobloke vraiment likambo wana puisque eza likambo ya nzambe ekokangama totalement te confinement esali ebloke biso mpe na suka wapi même na kati ya confinement baye baza kotambola bazalaki te puisque eza promesse ya nzambe ekozala totalement nile te il faut kaka epesama ntango oza nango besoin awa oza na yo ya nzambe tobetele susu babobulaka toleki siko na 30e wana ezalaki 5e puisque bapromese yango eza 7 toleki na 6e tala epesameli na moto nyonso aprogresse fo afuluka moto nyonso na vie il faut amata progrès faut esalama soko progressaka te oza malheureux ata ozolia bien lelo ozomela bien lelo ozolata bien lelo tala il faut tala mpe lobi na kozala ndenge nini naza nango ekopermettre nga vi nanga mobimba ezalaka meilleur okoyeba ngo na progrès ozosala chaque jour alléluia nzambe apesi biso exemple ya progrès alléluia exemple ya progrès apesi biso eza nini botala ndenge tobotama eza na moto abotama mbinga biso nyonso ozalaka babebe toyaka na mokili oyo babebe mais ntango obotami progrès nini tosala na kati ya croissance na biso mwana yekoli kofanda mwana yekoli kotelema progrès to progrès te yo mpe vi na ofe progresse bongo na makambo nyonso na makambo nyonso fo progresse bongo mwana yekoli kofanda na mwa ntambuki abandi otambola aza na minu te minu ebimi lobi kuna abandi koloba eloko moko ya bien ezobakisama na nzoto ya mwana oyo yo mpe na vie na yo na makambo nyonso il faut eloko moko ya bien bakisamaka chaque jour na bisolo na yo il faut eloko moko ebakisama na libala na yo eloko moko ebakisama na kobota na yo ozali na moko lelo besoin ya mibaleti alléluia il faut progrès salama na makambo nyonso mpo na makambo nyonso ya biso bato suka nango ezaki mobange na biso epa toyebaka oza na bonne vie ou pas lelo oza makasi ozwaka chaque jour mwa eloko epesaka nzela olia
omela olata mbongo tangi kokomete okokasu misala wana te ne place pour comprendre je n'ai rien fait na vie na ngai bososoli ah makasi ezananu ozomona kaka na bimaki na nga nazwi mwa 10 000 na nga nazwi mwa 20 $ na nga oye mpe osali biloko na olie no biomeli mais esili et chaque jour c'est comme ça esilaka mais ndeko na ngai moto aboye une fois azwi problème soit ya maladie to boni nde esika yebaka ke azalaka na malheur mpona nini mpona nini aza na économie te aza na épargne te ayebobombeloko te aprogresaka na te mais amona kaka ke chaque jour aliaka na ye amelaka na ye alata mpe bien mais une fois azwi ka problème atelengani po aza na eloko abombaka te omoni presque bavite okomi nango ndenge so likambo eye otelengani mais bato bamonaka olataka kitoko ndako na o nzunga ya tomate ebimaka mikolo nyonso olelisaka chaque jour tso wana bana bagangi yinde me mokolo kozwa problème ale yo moko oza komitala po lobi o me naza na eloko te nabandela wapi nasukisa wana oza nano makasi ebongoki mobange na yo alléluia c'est le moment mundele asa bongisa suka bomoi na ye na mosala nasalaka chaque jour na eloko nazwaka chaque jour ayebiki eza na eloko moko ebombamaka naki mobange nayeba kobimisela yango me biso bato mwindu mayele wana tozala yango te e bamindele yango mpe bazalaki bongo bamindele mpe akala pusi mokili yango ezobeba nango makambo presque ezochange partout crise eza partout mais bakolokola basi bamizwili avance baza na mwa bacondition ya bien par rapport na biso mais biso ekoma kaka ozwi lelo olie mpe mokolo eleki donc soki likambo ezwi yo brusquement ozali oblige okende oluka baninga okende oluka bato mosusu bapeso maboko mpona nini yo moko économie ezali pokoka kobomba soki nalobeli na ndenge bozwi mais fotalaka chaque jour mayele moko très simple nazoloba wa lelo po miyeba progrès na bozwi na yo ezali to ezali te landa ngai papa mama tala observaka kaka chaque jour soki lelo ndenge olamuki na ntongo ya lelo ozalaki na mwa réserve ya 5000 francs olamuki lelo na 5000 francs no na maboko po yeba ko progresser kino kende kolala lelo lala ata na 6000 francs na maboko est-ce que sosoli wana combien bakisami lelo 1000 francs na muke muke ekosala quelque chose mais soki 5000 olamuki nango lelo yango nde olie mpo lala na poko lelo na 1000 francs oprogresse te ozongisi kontrolaka bongo chaque jour eza devoir na pesi bino kovivre sungulungulu te pour comprendre le progrès na yo ezali to ezali te talaka na mokolo lelo naza na combien nalali na combien moto a progressé so ozali na 5000 lelo na ntongo lelo lala meme na 6000 7000 na poko lelo mais soki 5000 yango nde oliaki 3000 otikali na 2000 oprogresse te puisque lelo journée leki bongo ozwi rien au contraire olamukaki nango yango nde olie est ce que ososoli mais bakalkilo la nyonso tellement makambo eleki tokipaka mo lisusu te tokoma kaka nzambe akosala kaka nzambe akosala kaka nzambe asala po alobaki faut progresser c'est à toi maintenant intelligence no po esala po yeba ete naza boye tika na koma boye alleluya tobetele maboko makasi outi wapi okomi na makambo nyonso etali programme na yo
Au banda faire, on a combien? Les lots, on a combien? Et si on va progresser, tu progresser. Tala. Alléluia. Ngana ye a qui batsek. Nazana bino fona mona changement na paroisse. Pour ce soli, la coutume bino bozaka boye likamuteza place boye kala mingite de reprendre les 2 à 0. C'est bien. Mais ngana kolonga qui batsek ndebo moni ngana ye boye. Il faut placer un genga. Est-ce que monsieur soli? Et si il faut un genga, ndena boye bete passage na kimbatsek l'équipe en bas. La condition de la vie faut changer. Vous se soli? La condition de la vie faut changer. Mais quand on fait de la vie noire, Mikolo Nyos, ceux qui peuvent la sinistre Nazaka Kawatamboula Mobi. Sinon, il faut changer. Alléluia. Quand je fais la condition de la Ninga, la condition de la Njili Bazana Yango, Mwanda Mosu Kazanango, Tikato Kenebisono Sonzela. Comment bakolo bete kuna pesa ka papa Charles mais baye bakuti bino bolondire ngaka moko azalaka. Alléluia. Bomoni teke bosali différence na ba service mosusu. Ndenge na yawa tina kolongwa fo bongeka koleka ba paroisse. Alléluia. Singa la pour comprendre le progrès salamina qui bâtit. La condition par qui bâtit est échanger. Il y a un moment contre la bongo. Alléluia. Contre les vies no bongo, contre les affaires na yo bongo, contre les familles na yo bongo, il faut progresser. Na kati ya libota, na tina ya bana. Nzamba pression mwana moko abakisho na mibale abakisho na misatu okomi même tina 4 enfants. C'est très bien. Natango sali bongo progrès to progrès. Mais yo parents na no kufite obando perdre bana. Obando kufela bana. O progresser. Comment la vie na yo nzamba pambola que na 4 enfants okunda 3 otikela na mongo. Progresser. On est que bana baba kisama. Mais yo mon boti bana nzamba pambola que tant babota ma kobenga ni pamboli to li pamboli. Mais li pamboli ango e kufi yo sa vivant. C'est que na bana na progresser. Alléluia. Mon boti akundaka mwana te. Mwana nda akundaka mon boti. Comment yo bando kunda bana? On monte au progresser. Atape bakufite mais bana misato bote ezali pamboli mais bana wana yo nano kufite bakoma kuluna bana kuluna baza bana solo ezali sengoza na bana bongo comment yo papa oza vivant maman oza vivante mozala bana bapandi ya kuluna na evite sengo nino oza nango na bana wana progrès nino ozwi na bana baza bongo. Alléluia. Tala. Les camions sont zambé frappé ça yo. Faut jouer dans le pro. Banana yo. Bakoli kitoko batanga te likamute mais l'essentiel bien éduqué bakoli pe bazo sala makambo zo zongela yo mobote sengo. Elonga te. C'est ça. Nanzela bana photo s'attendre. Réussite bana biso. Poyebi lobi na yo. Ezana maboka bana wa. Moi je suis bien préparé même na ki mobangé na yo bakonde bako sala que va soutenir yo tina mokola suka. Alléluia. Amen. Na biso baso na mokili mokana na nzambe lobi suka dele kinyo. Nzoka suka na biso esa ki mobangé na biso. Tout préparons bana lelo. Tala. Jeunesse na yo manso sala c'est bien. Okokino kotumela. Avant que okuma mobangé. Okomina yo très bien. Mais ce que au sali bosoto na ki mobangé otubela moka. Au monite que fongolo porte ali felo. Peut-être à bon moine, aux salons des autres, avec le temps, on se ressaisir, on se repentir na yo. Au bon mani na yo, qui mobangé na yo, na bon zambé, soukano na bon zambé, lola to lola te. Mais tala qui mobangé a passe, on commande à ketu.
te. Okoma na makani mabe po te visa kitoko te. Okoma na ma complication monte mebeba. Ni les autres là yo. Ni feloto ni felote. Souka dele kinyos. Alors préparez souka no lelo. Cause la ki mo bagete sinon cause la passe papa maman. Et suis yo. Et tout ici hein. Tala. Ki mo bange ozoe batende ino ko lukila kwa. Webe ko lula tamu tazoli andika. La muka ke loko koliate na kimobange na yo oza suna force ki no lukate me mutatumbi ki kedi na webke ozo salo passe okomo yo ka zuwa même pour mutatumbi ki ni les autres li felote bonga makale lo poki mobange ebe biselo lolate. Alléluia. Faut progresser na makamions. Progresser aux à la l'aise na kimobangena. Progrès à l'ibala peut faire salama. Montage sur l'ibala, faut abattre l'ibala netina mukola suka. Ce qui peut bien m'ibala qui m'obangé pe nzamba pamelo bino na kimobangé na bino que bon vivre longtemps. Vraiment moi si na mobali ba comme na ba on peut elenge ba paka mongo boye. Mobali akola moi si akola nzamba bateli bango tina kimobangé na bango. On se soutenir. Qui bangue à qui monte. Antika. Alléluia. Na lobby na lobité. Ça na molonga dina yo. Surtout tika li veuve, tika li veuve, il y a une raison. Qui monte dans ça qui na yé akufa na yé. Mais ba boyo na ki bobangi. Antika. Wana déjà le gese baby na ngoma matama seke moi ba cacher PC baby le ba canon na matama au bois qui misu bo rien bazo taloté au juif faut pas coller rien on va pas le micro de make-up. Alléluia. Comme il s'en va pas pour la bina. Alléluia. C'est le moment. Faut progresser la manafina yo. Na solo bango bozoyoka mais aba réalité. Bososoli la vie na yo faut progresser la main. Et pour progresser la main, ni nous surveiller, ni nous observer chaque jour pour la progrès libala na yo entente boyokani. Comment on dit ma kanda moi c'est dans mon bali bolo banate même un mois. De progresser te na bolingo na bino. Pour vivre longtemps ensemble et ça dit pour beaucoup de mais bien tu vivre tant moula ils sont réussir de mon côté du bal à bien progresser on a bien progresser pour ce soli pour surveiller les cambouana quand fan dans la moto besoin mesana besoin de ma peine à malamu besoin comme un moto moko peut-être la début c'est un peu dur. Pour nous voyer bani bien te mais na bino batu vivre déjà ensemble na libala esika moko progrès à libala bineza lini oyoka ni foyer maka makasi mais bino batu faire ensemble oyoka ni suki bo réussir à côté c'est que libala na bino et progresser te bolingo na bino progresser te pour bolingo na bino fait comme automatique. Moi, ça que ceux qui m'ont balayé, c'est qu'ils ont aligné. Mon balayé, ceux qui ont vu, c'est qu'ils font ça la boy. Nabasini, au tala mouton le bâté. On a manqué quand on tala, mon long anina yo. Banda la mouka qui a sauté la noix que tu t'es comme mis sur qui t'a lancé. Pourquoi qui t'y mis sur lancé? C'est que ça a besoin là. Alors, c'est plus que monsieur mon mécène. Ils allaient laisser la progrès comme un abonnement. Alléluia. Mon balako uta pe musala zongi azakutu na tante ya kolobeke na lingi na lia mais yo mo moi soso ba ki position na fandele ko na tengami nzala. Alléluia. Donc faut boyer ba na mala. Programme ba na mala do bizale ni faut comme vraiment automatique. Moko na moko soye ba pesa que tamba za boy fora sala boy. Tamba za boy on komona boko vivre bien. Makelele kozalate, matate kozalate pour moyeba malamu bolingo na bino et progresser. Amen. Donc na
Makamanso, il faut progrès et ça. Pour ce solide, faire nous fait progresser, santé nous fait progresser. Tala, na santé tu es bango, attends comment qu'on m'a mon nene, mais mon taillé bagenzo tenez ce qui est bien, aux hommes maman pour les gens comme malem malem. Yo monta aux autres la qui t'attend aux hommes la pesa que na zoya comme moi kitoko.